mboka nzambe na ngai yosalaki mboka moko na richesse nango mais mpona nini ya biso ekomi problème richesse ya Congo etrouble monde entier ekomi kokombattre biso na Afrika mobimba mbote mama Tina Rachel mbote Daniko de Konanga mbote la belle Selina mbote Gika Shala mbote Fabiola mbote Sofia mbote Serge et Benjamin Kankolongo. Voilà. Na opesa bandeko nyonso bozokota na lasi ya lelo na opesa bino mbote baye nyonso boyingani pene ya émission na bino changement de mentalité wekambamaka na mama Songe ya Mbeli mwana Mungala Flori Edula l'homme du plus propre ya Paris napesi bino mbote vraiment bopusana toya elongo toya kosala émission to mobilisation pour l'événement ekoleka le 31 décembre mbote na bandeko nyonso bozolingama na kati ya émission changement de mentalité na live ya lelo bola muka tokende bandeko nanga. Je demanderai à tous les chrétiens, les musulmans, oui, ba chrétien nyonso, ba musulman, ba kimbangiste, l'église catholique, ba protestant, liloba moko. Tosengeye de part le 31, pe tosengeye liwa le 31 décembre, bola muka. Amen car la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Paseleki Mani Paseleki totika koboma na bakongole totika koyinana Mami Fula ngenge na Suisse Sera Kat Yonde ka oyebi boni makila na biso ekotangwa lokola mai na kati ebale mpona nini kala Kongo ekolela voilà mbote bandeko nyonso bozali bafidèle na émission na bino changement de mentalité oyekamamaka na Sonia Mbeli Mukongwa Nzoko o bino bosepelaka mingi Alice Munuba merci mingi mpona koya na yo o bosepelaka mingi kobenga ye Diama ya Talo bamusu babenga ngai o nyonso bosepeli kobenga nga mama katakata Nikolo oyo bazo kobenga nga libende ya moto. Voilà toye lelo tozali na événement ya munene Pita oui ba papa nyonso bozo kota ba maman tozo kota vraiment bolimbisa na pesi bino mbote en général. Merci mingi pona bolingo na bino ya komimonisa na 4 d'émission oyo toyaka mingi biso tozali ba umbu ya mboka. Nga mibenga te tozali ba volontaire ya pays oyo tomipesi pona koyeba ko mobiliser pe ko sensibiliser peuple congolais na événement zo salema na kati ya mboka. Je pense bandeko touti mosika na bapasi ya ndenge na ndenge mikakatono ya ndenge na ndenge tosali o bato bakoki kosala pona mboka na bango ke tosolola na bato na ndenge ya kimia mais ezali kosimba te. Lelo toya wa totikana mwe na 4 jours poto koma na 2018. Tozali na mbela ya munene o tobengi appel ya munene na kati ya mboka na biso ezali le 31 décembre oyo 2017. Oye bengami basali na nkolo nyonso bana ya mboka nyonso ba catholique basengi mbela peuple congolais to bima na balabala to se prendre véritablement en charge. Ou bien to tikali
ou bien totikali baungu ya libela ou bien tokei to se battre to na mboka na biso. Alors sur ça ngai maman na bino na bundelaka mboka nazalaka na États-Unis na ye kobwaka mbela na nga na ba congolais nyonso, congolais ou congolaise. Ya solo tozala na ba divergence na biso, ya solo tozala na ba makambo na biso, onga na lingaka politicien ote, na lingaka Mukishite, na lingaka Alice Muluba te, na lingaka Peter Bakutu te, na lingaka Boye te. Mais autre ezali appel ya ba catholique, ezali pe dimanche. Dimanche pe ezali mukolo nyonso biso tokendaka ndako ya Nzambe. Juste na ngi to se faire comprendre que congolais ezali nde makambo ya mboka. Ezali nde makambo ya mboka. Mboka e marchera lokola RDC Congo te. Comment mutu oyo akoya kodomine nation mobimba. Mutu aye kodomine batu nyonso. Peuple nanga, baninga nanga ba papa ba mama, ezali na force wa eleki ya peuple te. Force ya peuple eleki même armée. Bandeko soki ba politicien na biso lelo, bazali kobima lelo, bakoma obima eloko te liboso mwana mobali oyo. Faiblesse ezali epa ya peuple congolais. Faiblesse ezali po na biso tozali kolala. Papa nanga ambassadeur Gary ambassadeur na pesi mbote, ndeko nanga Lolo Love na pesi pe mbote, Daniko papa Kalombo, oui, na pesi mbote. Alors juste na niko yebisa bino ke makambo tozali kosala Jean Rox na pesi mbote papa. Makambo tozali kosala ezali po biso to ya kosevante te. Na ye kosenga na ba congolais nyonso. Yo pasteur, yo mama ya Zando, yo mama ya Gambela, yo médecin, yo cordonnier, yo Kadhafi, yo nani, ngonga yango ebeti. Le 31 décembre, biso nyonso peuple congolais, to bima nano, to mona ndenge mwana oyo, to mutu oyo, akoya konvuka esprit ya peuple congolais. Congolais la muka, ngoge koki. Congolais la muka, ngoge keyi, ngoge koki, bandeko nanga. Est-ce que bozo fan de l'issous, likolo ya son, on a dit non, to l'excession mutu oyo, le 31 décembre. Parce qu'il y a une charte de combat. Mais cette fois-ci, je me reviens. Kabila, mon appendait que la charte de combat n'a pas été si comme on peut doit placer. Vous avez tout que de ce qu'on a la charte de combat, oh, tout que téléma. Batebele bazali kobenga nungu dukwe mama Sonia Mbeli toyoki yo G7 balobite o to monte ba pasteur balobite nini obiso to yebite si ba papa G7. Coup de chapeau président Martin Fayoul. Nauchi koyoka yo papa live en direct nan de kona biso kolo lo pango de kolieze en tambo na kopesa mbote na komika respect ya nauchi koyoka uchi kosala émission moko live siko o mobiliser peuple na yo babima libanda tozoko bima pona bolambu ya mboka ba mama ba papa tozali ko bima pona bolambu ya mboka et donc tozoko lima pona intérêt ya mutu parce que makambo ya Congo ekomi o IDPS balobini Tshisekedi alobini, Martin Fayoul alobini. Non, makambo Congo ezali yonanga. Makambo mboka ezali yonanga. Yo mama okenda ke pa pasteur, soko yebi kozala kalaise, fanda na ndako. Mais soko yebi kozala kalaise te, bima na balabala. Eza le seul pays na mokili, wanze ko vivre na ba condition tozali ko vivre na wonde konanga. Hôpital à malonga te, bana batanga kate, balabala sanité, nyonso ya mboka ezali mabe. De konanga soki yo bimi mukolo wana te yo prouver tenda ke mboka na yo ezali malamu soki yo bimi te kolelaka lisusu te na batu te ke bosunga biso na ye kobwaka mbela kategorie nyonso ya mutu ya mboka mwasi to mobali elenge to mwana muke ngoge koki bandeko nanga tokokotika te bandeko na biso bakufi le 19 septembre 2016 bakendeka a perte boyi te tokoki kotika te bandeko bakufi na Nede Kasai tokoki kotika te massacre Budia Congo bakongolais bazo kufa ebele na este ya Congo wana n'en parlons même pas baninga ba papa ba maman na ebini na koki koloba lisuti parce que ba mbelo to bwaki ebele nazo ko supplier bino bandeko na ngai nazo ko supplier ba papa ba maman bozali kokota na boningo ya mboka mobilisation toye kosala lelo
toye kosenga peuple congolais nyonso atelema pona bolamu ya mboka. Congolais se prendre en charge. Congolais latakanda, Congolais silika. Yo zali ko vivre libanda ya mboka. Yo muto zali ko préparer mwana na yo abima libanda ya mboka. Lelo ya ko fanda libanda ya mboka parce que mboka no passe leki. To uti ko rater Pichu Falanga en Afrique du Sud. Parce que botinda keke de libanda mboka. Mais niwe landeke libanda mboka. Boni bonyo bakufi libanda ya mboka. Yo muto zoni moteka lopango potinda bana no baya États-Unis. Yo ebi condition ya vie à États-Unis. États-Unis peuple noir bazaka toujours d'esclaves. États-Unis même bango wana ba telema même ba peuple noir oyo. Martin Luther King a télémisa peuple noir ba telema ba se prendre en charge. Peuple nanga to telema. Ba français ba français zaka occupé. Ba français ba telema ba bunda pour ba liberté na bango. C'est vrai to kokufa parce que tout ça ba to kufa. Tozali batu o déjà ba considérer biso tout na motilité. Congolais nulle part na mokili azali na valeur. Na eko senga ba dekonanga. Toyebi bizaleli ya ba papa politicien na biso, toyebi bizaleli ya ba pasteur. Soki omoni pasteur na yo ayebisi yo, kobima mukolo wana te mama longwa na kati église wana malembe. Longwa na kati église wana malembe dekonanga. Kendo lukano refuge no côté mosusu ofanda no sambela. Mais oizali mbela ya basali na nzambe, mbela ya ba catholique, merci ming papi Kalumbi. Merci Ming Tom Koyanzaningi. Oui. Et Pris Moulumba. Merci Big. La PCO. Mbote papa nanga. Na mouta kobono dernièrement. Vraiment merci Ming. Mami fula ngenge. Yebisa bande kona o yanjili. Mwana masina. La muka. Yo zadi mami fula ngenge. Mwana njili. Faut pesa papa Jean-Jacques Kachama. Na PCO mbote. Botele mabande ko nyoso ya ba Congolais na takanda. Cette fois-ci ça passe ou ça casse. Le moment est venu. Au Congolais faut se prendre en charge. Ngonga ekoki bande ko nangai. Nazoko yo kambela lisusu bande ko bani ba yebisanga o Vital Kamerhe boyeboy. Boyebi mutuwana bande ko. Pourquoi j'ai choisi Kabila? Pourquoi j'ai choisi Kabila? A choisi ça Kabila de Ponani. Vital Kamerhe saka pona bilote bon mais mana na distraction te parce que na moni na minute tozo sala live tozo sala na komo chité na moni ba circulation moko ya ba vidéo moko ezanga tina po biso ba congolais toni ko se focaliser na ba biloko moko ezanga tina ba biloko ba chef kitundu ba nini boy eloko nini weza ya sika na mokili eloko nini weza ya sika na mokili ouais salami et salami bango mais tout soit plutôt message to partager yango pour la bolamu ya mboka. Tout ce qu'on repartage, on a la Facebook, la monnaie chef qui tourne, mais finalement, qu'est-ce qui nous arrive, nous, le Congolais, au juste des animes? Mentalité, à notre côté, pour changer, la mentalité, vous avez changé, bandeko. Émission changement de mentalité, c'est pour la Congolais, émission changement de mentalité, c'est pour tout Congo. Émission changement de mentalité, et à rapport au sala ya mboka. So biso ba maman na bino ba deko na bino totelemi na ba réseaux sociaux na muto kuta ko tiko na kiso musapite ala kiso musapi na muto ko tiko lo ba mabelo te kuta lobi mabe kuta ta oyo yebite bande ko zali ko na bona mboka mboka ne zo sans mboka mboka ne zo valeur nango mboka ne koma mboka ya batu Congolais ba respecter biso na mokili Congolais ba bona biso ke tozali bato tozali pe capable ya ko se prendre en charge mokili ba ko tale la biso bande ko nanga. Ba mama mokili kotale la biso ba mama ya Zando mokili kotale la biso ba mama ya Mbujima Ikananga mokili kotale la biso ba ndeko nanga ya Katanga mokili kotale la biso ba ndeko nanga ya Mbandaka mokili kotale la biso ba ndeko nanga ya Bandundu ba Congo mokili kotale la ba Congolais bandeko nanga le 31 décembre oyo Congolais la muka ndeko nanga moi la muka l'attaquanda maman l'attaquanda papa moi si to mobali to telema to défendre maman Congo to défendre valeur na biso to se prendre en charge ceux qui to tiki mukolo wana neki ndeko nanga to komi esclave ya libela Congolais l'attaquanda bayini ya Congo boyebi bango boyebi epai bofandaka mais to landa ordre oyo basango ya catholique balobi tolanda ordre basanga catholique balobi tobima na bango elongo tokende biso nyonso na bumba na balabala toyeba kogoute mungunyo libanda tolekisa mokili ke cette fois-ci peuple congolais en a marre
On en a marre, assez, c'est assez, trop, c'est trop. N'achète la vidéo longa, n'a pas de biso ba banda mboka. Biso ba professeur, y a ba réseaux sociaux. Biso ba maître, y a ba réseaux sociaux. Et d'ailleurs, juste quoi, ça va congolais bon. Événement sur les Cana Congo, ezali pour na intérêt ya famille mon côté. Parce que si la moni ba nungu ba toso ba mo komo chilombo oboye oui. Mboka neza papa chilombo te parce que zaka papa chilombo yende muto sala na ba poste clé na Congo te pour Congo ko mabu. C'est-à-dire ma bandi dans na famille ya Ngwanda, bana ya Ngwanda, babi maintenant na balabala, a na diaspora. Bambassade. Biso nyonso même na bédise wana dimanche to kendete. Bambassade nyonso ya partout na mokile sika congolais azali, même na Inde, même na Corée, même na Japon. Bipanzo to ningisa mokili parce que biso ba talibanda soki to sali na ba to akati basali eloko wana ko pesa force moko ya malamu. To la mkabiso nyonso to lingite à part média ou après les 31 muto ya ko corriger muto te que professeur ya muto azati. Matin Fayou la sana foyer na ye. Félix Tshisekedi a na foyer na ye, Jean-Marc Kabunda a na foyer na ye, peuple wana tozo kotindra libanda baza na ba foyer na bango pe na bara na bango. Ezate ke yo fandi o tie mulangino ya ji, to sali mulangino ya miliki, o komela ozo ko commander baninga po bakende ko bundela yo. Non. Et je resenga congolais nyonso a telema à se prendre en charge. Congolais nyonso a yebake loko tozali ko luka, ezali kambo ya mboka, ezali kambo ya ba poste te. Ezali kamote koto ke nos abasima soki ya songolo force ya makasi ezali peuple rite chibangu force ya makasi ezali lufumantu bakombo yango eza mwa muke makasi beboli bisa biso force ya Congo ezali biso ba congolais to la mukabande kunanga to se prendre en charge ezali pona bolamu nyonso ya mboka rite chibangu na pesi mbote na ba mama nyonso bozali ko soutenir émission changement de mentalité nazali ko pesa mbote na ba papa nyonso bozali na biso elongo parce que otoye ko sala juste mobilisation pour le 31 décembre peuple congolais to se prendre en charge tomi longola na katia ba makambo ezanga tina parce que nga ba makambo ezanga tina ba bengi les antivalaires iloba ngo papa Etienne na pesa la kango penza tenter. Mutu mosusu peut-être alinga sala kombo na ye alinga ye bana na sima mukongo na yo. Alors kwa ye bana peut-être semie wa nyeye wole kaye. Alo boya ko kikoloba etaliye kaka. Mais na bengi ba congolais nyonso na yebi ke boyoka ngandi ko na bino mwasi, bolinga nga mama na bino, boyoka ka bambela nanga, na bengi congolais nyonso ya mokili to se prendre en charge. Les 31 ezali marche ya monene et tombé dimanche, ezali ko la date ya le 16 février 1992, peuple congolais babima. Tobi mebele, tout ce que la baninga ba charge, tous les spectateurs que baninga ba zoro bima, biso to fan to croiser les bras na balcon, to zali kota là, ozo mona ki makamba to ça les aventures. Voilà, on a comme na souka ya lafi ya lelo. Douglas vraiment, moi na kati Kabula, oui, Kabula, na pesio mbote. Na monyo koti sikoyo, mais malheureusement, na yaki na message yo koko zo tamula ite. Na yeko senga la ba mama nyonso ba congolais nyonso o bolingaka Congo to nyingisa mokili o balobi ke kine bouger mais Congo ndé bouger eza kine te Congo ndé bouger hein Alain Pela grand frère akati kine ndé bouger biso nyonso na balabala to telema to se prendre en charge. Alors sur ça na nina tika bino Fabrice voilà Fabrice na yebi kozali wana message yo comme la bayimboka bao bazali na moyen ko télécharger yango ko tia na ba WhatsApp totia yango parce que congolais foyer ba que les 31 zali départ ya Kabila ba ko kipo zo peuple nyon planétage boité na minute tozolo ba boza même na balabala bozo tambolela te na minute tozolo ba boza même na mbaya ko melate courant kutu ezalité. Ok John Tutu makurungu vraiment na pesi mboto pesi nga bana mboto kuna donc tozali batu oyo tokomi lokola nyama. Ce qui va passer pour Senga, on a le balatilu, bato la Swahili. Voilà, du coup, la merci Wabu Nituima, na mujitu dans les 31, catholique, moubiki, la bantu bonsu, congolais, on se dit pas bikla ni congolais, wa mumashi, congolais, on se dit pas que we ujula na muchisuku ni bana beba, congolais, on se dit manye que we wa uju kenga, bana kabena balonga tunasa, to kwena njila muipa, kwena dans les 31, muntu yonsu, emana munjila, ayimana wa uya kwa Kabila. Kabila kutoka mu pouvoir. Kabila musabote baluba,
kaluba kabila mushepa bara babaluba kabila mweza malwa mama bya mabya buli muchitunga ja Kongo tuimana itete bosto tuya tulwana la mama Kongo na banduku nangu yote bale beko mukatanga Kivu André Kaja vraiment mbote pe susu papa na pesio mbote na kwa kusema hivi maneno tuko na komana na mweye tuko na ita ni maneno njo buzuri ya inchi ya Kongo aende sawa pana inchi ya Kongo iko napenda na batoto ya Kongo bote bashimame shiku ya le 31 iko shiku ya Mungu le 31 décembre 2017 wepe pale unekala hata mukatanga fashu unekala unase maneno ile unapichika muincha ina maneno ya mzuri ya pana me iko naomba sema wewe ushimame na mie nishimame fasho tuko mtoto ya Kongole wewe mwenye uko Goma mtoto ya Goma mtoto ya Kindu Kivu Uchuru patu Kongole eko tushimame njua buzuri ya inchi yetu tushibakie kunyumba pale sasa vile bamupe bale Twitter ya kanisa banasema tutoke nabo shibote njia moya tunasema tubafate kunyuma bo batakuwa kumbele njoo kunaonyesha hiyo naita inchi mujima ya Kongo nawe uko Katanga nawe uko Kalemi nawe uko Kolwezi nawe uko Kipushi nawe uko Katuba Kamalondo fasho tiko mtoto ya Kongo iko mushimame batoto ya Goma tunase bo munashimamaka batoto yetu ya Butembo Bunya Beni fasho tiko mtoto ya Kongo uje kupata hii message utumishe kwa batoto yote ya inchi ya Kongo baipate job nzuri ya inchi voilà c'est ça na chité na mwende komoko asenga kia mama tolo bango na Chiluba ezali na mloko mboka na biso balangue nationale na koloba nini bampagne na beto beno telema na mekaka mo mkeki Kongo à l'état bone telema beno telema tangu ifwengi bo telema bande konanga ezali pona bolamu ya mboka pangi na munu bo telema bino nyonso bande konanga ezali pona bolamu ya mboka ngana za mama na bino na za ndeko na bino ya mwasi na yaka toujours ko se présenter na respect nyonso pe na dignité nyonso ya bo mama ndenge boye belinga to yaka pona usala musala mboka ngana bima na réseaux sociaux pona za la polémique na solo pa la télé so ezali na mutu aliala ta griffe ya mama na bino ndebo prendre charge na yo voilà merci bing na papa po bolinga nga mingi merci bing na ba mama bolinga nga mingi merci bing na ba jeune bolinga nga ba to bolinga nga mingi ba premier bele mikolo ba bakisa mi pose moko soka longwe bazoka kanet 100 et sur ça na sukisi yao Facebook nanga ezalaka pona makambo mboka ezalaka pona mamusu te c'est-à-dire yo ndeko ça la demande ya kokota la Facebook nanga tango zo kokota la Facebook mama Sonia Mbeli yeba ke na ke mosala publication ya vidéo na ke mosala nanga ya kosala commentaire na ke mosala ya ko sangisa makanisi na mosala o ya sala alors makambo isusu ya nungu na kati na ba réseaux sociaux to na kati ya ba vidéo na biso to lingi ya ngote merci mingi na kozala na bino mokolo ya lelo Nzambe ya Congo abatela biso dimanche tozali balongi et peuple congolais victoire ezali na ngambo na biso Kabila dégage au cas où Kabila boy devina ozonga la bino na opération to yindako olukichi balaya moko na ndenga système ma sœur nanga Philomone Kabedi moi ça taille vraiment la question merci na moi ke ba maman bo moko te belé mais na promis na 25 juste 23 minutes ou 25 pour la sécurité bande pour nga nyonso tozala bino na moni bobi kotika ngai te là bonsoir aussi ma belle bonsoir maman na di kotika bino te biso to fêter te bon maman Sonia Mbeli che Christmas na chete parce que tu as vu que mboka ezali na danger alors sur ça to clôturer awa na monaki meeting Kabila ngaki asala na mona batu o ba o se déguiser na kacha Facebook nanga alobi na o se na o dénoncer mingi na seki mais na yebi yo muto ozali ko se déguiser na yebi ekomeli na yo na yebi façon dont ndenge fonctionne ngana za problème na mututi ngana zali ko dénoncer batucho o kamere asangisaki po ba massacrer ba congolais parce que faut que ba kamere ndenge zali faut fonctionner na yebi ke kamera zali na groupe ya batuchi ba ugandais ba rwandais o azali ko kotisa na territoire ba kotisa na territoire national na ère manifestation minene boye ba ko dinga basala affrontement na peuple congolais mais na kolobela makambo wana lelo te na kolobela ngombala ya sima parce que zali vérité oyo ayebi ke a kokokanga munoko nanga aya penza futa billet aya na États-Unis aya kokanga munoko nanga mais soka futi billet te sur les réseaux sociaux oza pambo oza zéro ozo peser te na sa musala ya mboka merci mingi sakaba bango
napesi yo mbote. Merci mingi la vraie combattante. Merci mingi na tiki bino nzambe ya Congo abatela biso toyokane na bino mbala ya sima na émission changement de mentalité pe na numéro mosusu sur mobilisation parce que misala ya Congo ezali ebele oyo esengi biso tosala. Merci mingi nalingi bino congolais kofete te tokende nde etumba bapapa bolata teni militaire bamama tolata teni militaire biso nyonso na nzela wapi na etumba ti bangunya ya Congo bakomema. Merci na tiki bino, merci bye. Nalingi bino mingi, merci bye. Ciao.